batikala nanu koyeba IDPS te mais totie bango en garde ndenge tozwi mot d'ordre ya secrétaire général Augustin Kabuya ngai mutu nazoloba awa président Mbule naza président parlement debout tokoti na mobilisation po tolakisa bango ke qu'est-ce que l'IDPS nanu batikala ko comprendre politique ya IDPS te tokolakisa bango ke marche ezali eloko nini parce que bayebi kombo marche te bango babomi mboka oyo durant 50 ans oyo babebisi mboka oyo balingi kobanda koapprendre biso politique baza na lesion moko te Kabila lelo oyo akimi mboka akei kofanda na kinga kati akimi alobaka lisu likambo te Monsieur Moïse Katumbi oyo azalaki libanda ya mboka oyo Fati abundi asali nyonso azongisi bango na mbemba bakoti awo lelo bazolongola motema mabe te bazozonga kaka epai Kabila po bazongela pamba na bango Kabila mais biso IDPS combattant nyonso tozali fidèle na peuple congolais fidèle ya Fati Beton makambo nyonso bazobongisa ekozala néant parce que IDPS maintenant à partir ya poko ya lelo combattant nyonso ya IDPS aza ya kotelema 18 tozalaka na FCCT tozalaka na ensemble te tozalaka na ba parti politique wana nyonso tout tozalaka na bango te nouvelle là bazalaka te siko kobenga bango ba gros poisson par rapport à nini papa na yebisi ogeno ba étranger basangani basali groupe na bango ya ba étranger ba kei basangani mena ina biso boye bazongi na ndaku na bango koto bazalaki mais l'IDPS n'est pas n'importe quel parti politique secrétaire général la biso Augustin Kabuya mwana bouté auti koloba match esili après marche na bango ya le 6 novembre 48 heures après IDPS toko pesa mot d'ordre poto lakisa siko banani baza bakonzi ya balabala binomo boti komona biso 2023 kaka bazo banga ndebe élection de konangai eloko mosusu te bamoni ke ba poli déjà mais na ba boyeke na ndeko na biso Kadima Denis Kadima na ndenga aza wana aza expert na monde entier bayebiye na ki expert na ye na ndenga asalisa ba pays mosusu na monde entier asalisa pe Congo toute la province na ye te mais toute la mutu na ye mayele na ye
ya mwamba esengeli epasuka na bamilitaire mpona AK-47 to ete maboko na biso nyonso. Lobanga bango te sapula lobande bosolo. Loba bosolo mon général. Lobanga mutuke. Lola général CG Kabuya. Bombe na maboko makasi bana polisi kiti. Mwana bute. Makanisi UDPS viva. Nakosenga bandeko ebele batika makelele po tosolola. Nayebi banda lobi ba état major ebele ezaki utilisé pour bayeba ke secrétaire général ya UDPS akoloba makambo nini. UDPS viva. Nakanisi bopesanga matoi po tosolola na bino. UDPS viva. Bobatela kanda na bino s'il vous plaît. Nayawa poto solola et non pas pour indisposer bato mosusu. Bande quoi du progrès bazali. Avant tobanda milulu na biso nakosenga bino botelema likolo
observer une minute de silence en mémoire ya ndeko na biso Théo Taraka Ntumba oyo auti kotika biso aza combattant oyo tobunda na ye mingi na parti oyo bato nyonso akala bayebi ye. Observer une minute de silence en sa mémoire. Naebisaki bino place oyo Munguna jamais akoyela yo po abanda ko critiquer tata mokonzi ya ekolo. Akoyela yo mwa discours moko oyo kokanisaki azo yo kelo mawa mais azo préparer yo psychologiquement, moralement po tango yo okokweya na lukuta na ye bango bakotela wana. Nakanisi tozana mokonzi ya mboka oyo alakisi na mokili mobimba ke aza génie politicien. Bobete la faci maboko na kati. Félix Tshisekedi nayebisaka bino boye. Pouvoir oyo azali ko exercer. Ezali pouvoir oyo uti epa nzambe. Lelo ebele molobaka wake non Félix Tshisekedi baza korule ye te, baza korule ye te. Au contraire, atalaka batu na buzoba na bango po asukisa buzoba wana. Félix Tshisekedi na koyebisa bino boye. Jusqu'à présent, même ba combattant ebele baza koyeba politique na yete. IDPS viva. Ba préparaki ba combattant ebele pona kodresse bango contre mokonzi ya mboka. Babandaki koyebisa ba combattant boye. Félix Tshisekedi apesi ba combattant misala te entre bino na ngai. Omoni mutu azoya ko consoler yo aza koyebisa ke obunda mingi bapesi yo musala te. Est-ce que yo kopusa mutu wana oko repousser mutu wana te okomona ke mutu wana aza na souci na yo. Mais bato baza koloba wana ba détruire mboka oyo pendant 50 ans. Mais basengi Félix Tshisekedi asala miracle ndenge Jésus abongola mai na vin pour changer situation wana dans 2 ans. IDPS viva. Toko banda na bino muke muke, vous allez comprendre. Yo so mona mutu oyo aboti mwana te azala na pasi koleka mutu abotaki mwana wana. Bosibo mwana yango est-ce que même tango ya Kabila botikala kwa mwana ba militant PPRD bakeli boso ndako ya Kabila batie makelele bazongi ndenge bakendeki? Puisque mokonzi ya mboka c'est une institution. Mais soki totali moko soki tosiliki toketi epa na ye totie makelele soki basengi ke mokonzi foto bengana batu wana aboyaka alobaka botika bakombata wana. IDPS viva. Eza na mutu moko asololaki nanga makambo balando sola na emi bale asali ba proposition moko oyo ezalaki na avantage na biso ba combattant wate. Tango mutu wana asilisi ayebisi eke biso tobundaki pona wana te. IDPS viva. Natunaki mutu wana me yo yebisaki enini? Alobino na bando solone kaka pona kotia discipline mais azo yebisanga ke biso tobundaki pona wana te. Et j'avais compris que
abando luka mokonzi a utilisé violence contre biso bana na ye. IDPS viva bino famille politique ya tata mokonzi ya ekolo Félix Tshisekedi. Mutu ata moko akotela biso te, akotisa biso makambo ya lokuta na mitu te po tozala na discours contre mokonzi ya mboka. Toyokani? Nayebi ke toza ebele, mokonzi ya mboka aza tata ya bana ebele. Eza boye te? Mokonzi ya mboka aza na parti malete te, o soki afongoli azwi kaka liste moko boye atangi alobi bino nyonso napesi bino misala. Toyokani? Bokeba na bato nyonso wana. Buzoba o bomoni ebimi na mpwasa. Bakanisaki ke IDPS eza divisé, baza lisusu na makasi ya kuafronte biso te. Nde calcul basalaki ndo moni bato nyonso bakomi kobima o tosali ba plateforme, nous allons chasser IDPS du pouvoir. Bino bosepeli ke bakobenga na biso. Toza bato ya sans été. Lelo bakoma komolela pouvoir wana na musika. Kanda na bango yango wana. Balobi Félix Tshisekedi apesi combattant ata moko ya IDPS musala te. Est-ce que eza ya solo? Naza kotangela bino quelques combattants oyo Félix Tshisekedi apesi misala. Toyokani malamu? Est-ce que Aselo, vice-premier ministre, Tshisekedi mutu apesi musala te? Aselo a gagné qui concours pour comme vice-premier ministre. Tshisekedi nde a signé à lobby na pesi o musala po za combattant. Eza bongo te? Bobete la mokonzi ya mboka maboko. Qui concours pour comme wana? Mokonzi ya mboka nde apesi musala. Eza boye te? Aza combattant te? Yves Bonkulu aza combattant IDPS te? Me batwana bozela toza kokende na bango malembe poto conclure siko totala na malamu na makambo balukaki wana. IDPS viva. Adolphe Amisi, vice-président ya Ligue des Jeunes. Tata mokonzi apesi musala te? Mokonzi ya mboka apesi musala te? Apesi musala aza administrateur na Kadeko. Est-ce que ya gagnaki concours place oyo? Mokonzi ya mboka apesi musala. Tobetela mokonzi ya mboka maboko. Jean-Pierre Dikoma, ancien fédéral ya azaliwa na Dikoma de Kao. Ya Kao. Mokonzi ya mboka apesi musala. Bobetele maboko makasi. Mata likolo wana otele mabamona yo. Est-ce que na ba combattant oyo ya Kasa Oriental bato basali ba prison koleka ye bazali? Bato basali prison koleka ye bazali? Mais soki omoni munguna azolo na butu azoyebisa yo ke Tshisekedi apesi ba combattant misala te. Yebisa ete apesi combattant nyonso misala te, aza kopesa. Toyokani malamu? Bopetela tata mokonzi ekolo maboko. Tozali na combattant Daniel Musango oyo asambaka soki bakangi ba combattant. Tata mokonzi apesi musala te? Est-ce que Daniel Musango a gagné qui concours pas à la wana? Tozo kokende. Tozali na ndeko na biso vice-présidente ya Ligue des Jeunes, ndeko Esther Kasukulu. Aza lelo conseillère na cabinet ya ministre ya finance. Ya gagné qui concours pas à la kuna? Tshisekedi nda apesi musala. Eza boyete? Soki tokei tozwi ndeko Daniel Ebondo oya fédération ya Katanga. Lelo aza na EPST kuna. Est-ce que aganyaki concours po azala kuna? Tshisekedi nda apesi musala. Eza boyete?
soki tokei tozwi ndeko Théo Omekenge oyo ya baparlementaire debout aza lisusu kuna aganyaki concours na baparlementaire debout Tshisekedi nde apesi musala eza boye te. Soki tozwi ndeko Bellarmin azali wapi? Ndeko Bellarmin ye wana leka obamona yo parlementaire debout te tala lelo ndenge aza na baveste mabumu ye minene Tshisekedi nde moto asali makambo wana. UDPS viva Pambo vice-gouverneur ya banque centrale eske ya ganyaki concours po azala wana? Tshisekedi nde apesi musala. Soki tozwi combattant Kebano aza na ministère ya jeunesse ya ganyaki concours Tshisekedi nde apesi musala. Bobetele maboko makasi. Tozali na combattant Stanislas Kenza ye aza DGA na ONIP atele mabomo na ye. Bobetele maboko. Ye aganyaki concours po akoma kuna? Tshisekedi nde apesi musala. Tozali na combattant Gilles Kalubi Munyere azali wapi? Aza président ya parlement debout. Ye aganyaki concours po akoma conseiller na cabinet? Tshisekedi nde apesi musala. Eza boye te. Soki tozwi ndeko Dieu merci o aza bourgmestre na Ngaliema ba jeune base belao ya ganyaki concours po akoma kuna? Tshisekedi Dieu merci azali wapi? Bourgmestre Telema bima obamona yo. Bon, Telema wana bima UDPS viva ya ganyaki concours po akoma wana? Tshisekedi nde apesi. UDPS viva UDPS viva ye azali bourgmestre na Selembao. Eske aganyaki concours ya babourgmestre nde azali wana? Campagne oyo bazali kosala contre tata mokonzi ya ekolo ezali ya mabe ekosimba te. Ezali boye te. Bobetela mokonzi ya mboka maboko makasi. Tozwi etape ya mibale nayoki campagne bazali kosala partout o Tshisekedi asali eloko moko na Mbujimai te, province ezali kokufa makambu songolo pakala. UDPS viva ngai nalobaka makambu pamba te soki naza na baelema nango te. Naza koloba makambu wana pona nini? Lelo banguna bakoti na kati ya bakombatant pona kosala campagne ya mabe contre tata mokonzi ya ekolo, contre lingomba ya UDPS. Toza na 1998 bopesa nga matoi puisque bino kaka nde bayaka kokosa pona po mutu akoyebiso te kaza contre mokonzi ya ekolo. Akoyelo tala na jardin d'Eden tango Satan yaki pona koséduire Eve ayebisaki ba conséquences ezaki sima ya makambo ya koyebisa ya sala te. Ayelaki malamu na maloba moko sukali ayebisi après mabe koti. C'est la même situation qu'on est en train de faire contre les chefs de l'État. Mais avantage au tata mokonzi aza nango bato ya UDPS baza ko dribbler bato nyonso wana tango bango bakanisaka na UDPS boyokana eza te sikoyo tokokanga Félix Tshisekedi mbala moko bamoni bato nyonso ya UDPS bakisi maseke na bango balobi ekoleka te. Eza boye te. Bomibetela maboko makasi. Sikoyo naza koloba boye pona situation o baza kolekisa na ba chaîne de télévision ki asaleli bango eloko te banda komi na pouvoir. Mokonzi ya mboka d'entrée de jeu na koloba ke aza mokonzi ya bakongole nyonso. Ezali boye te. Sikoyo toza kobanda na situation ya province ya mokonzi ya mboka.
bopesanga matoi. Na 1998 régime AFDEL oyo ebebisa mboka oyo ndenge bayokanaki kuna na este biso toyebaki te. Tango bitumbe bandi charge nyonso ya guerre wana ezalaki supporté par la MIBA. MIBA nde ezalaki outil de production oyo ebandaki kosupporte province wana na régime sur le plan économique. Toyokani malamu? Bakotisa banyongo ebele na MIBA. Lelo MIBA ndenge baza wana bakoki ata kobima te ke bake koteka jama libanda. Toyokani? MIBA ndenge baza wana baza très endetté. Malgré ça, toyebi bien que province ya Kasai oriental ezalaki ravitaillé financièrement, économiquement à partir ya Mweneditu, Sankuru, Ngandanjika na Kabinda. Ezabo ete ba originaire akuna ifo baye babiloko wana. Ezabo ete. Mais comme cela ne suffisait pas, après avoir mis la MIBA à genoux, baza ko détacher ba ressources nyonso ya ville ya Mbujimai bako misango ba province à part entière. Lelo ville ya Mbujimai ndenge sawana etikali yango moko puisque unité de production o bazalaki nango ya MIBA eza par terre. Sankuru ekoma province eza boete. Lomami eza kozaba Kabinda na Banganajika nyonso ekomi pe province. Est-ce que bako travailler pour le développement na bango ou bien bako ya lisusu ko travailler pour na Mbujimai? Bako travailler pour le développement na bango. Tokani malamu. Les gens doivent avoir le courage de vous dire la vérité. Ville ya Mbujimai, province wana bavide yango na ba substance nyonso bakoki koyebisa bino te na bato ya mitema mabe o balingi kodresser population contre mokonzi ya mboka. Malgré pasi wana na régime oyo gouvernement ba décider babanda kofinancer la MIBA par mois pesaka bango mbongo 1 million de dollars. Ponyongo eleki na 1 million wana basali ba répartition boy. 700 000 dollars bafutaka ba travailleurs. 300 000 basala nango musala pour na fonctionnement. Bobete na tata mokonzi ya ekolo maboko. Sikoyo yo komona ndoki moko abimina kamwa kamera na ye. Oh non, bota la province à Félix Tshisekedi. Doit courage, yebisa batu, calvaire oyo population wana va traverser. C'est l'unique province oyo ezali muke koleka ba province nyonso. Seulement parce que ndeko na bango Etienne Tshisekedi azalaki opposant. Toyokani malamu. Toyokani. Est-ce que mutu akoya koyebisa bino makambo contre tata mokonzi ya mboka? Bobetela mokonzi ya mboka maboko makasi. IDPS viva! IDPS viva! Nayebi makambo boyeli tokolobango. Mobino nde boyebi yango. Melelo bakomi kobenga dictateur. Biso toza kokende malembe malembe. IDPS viva! IDPS viva! Nalingi na borde problème mususu. Oyo toujours banguna. Po munguna koyebisa bino te kazobundisa IDPS na tata mokonzi te. Akoya amisali faux combattant. À l'époque, Nailobaki Awake, il faut pas identifier les parlementaires debout. J'ai été mal compris à cette époque, mais les vrais parlementaires debout, Bangonyo, Somikoloyo,
baza ko s'identifier kaka po ba mouton noir bakota ke belé IDPS viva ba vrai parlementaire de Bunyonso nazola la pongité non CG il faut kaka to identifier bakuya ba 100 jours wana IDPS viva mais au départ nazalaki mal compris tant on a annoncé yango mais tant on a benga bango na lobi mais yo oza vrai combattant et là on est ça le passé ceux qui ont dit que baza pour identifier ba combattant yango moni bakuya nyonso bobete na ba parlementaire de bo maboko ma bayebisinga ke CG ba 100 jours ne bazoboya IDPS viva et de la méchanceté. Nous sommes au mois de juin. Tant que clôturaki tourner la biso ya régionalisation na Grand Bandundu, plus précisément na Kwilu na Bandundu ville. Boye bino nyonso ke tata mokonzi ya ekolo azwaki ba mesure salvatrice na gouvernement ya mboka pona kobatela biso contre bokono ya COVID. Bomi betela maboko makasi bino bato ya mayele. Malgré makambo wana, à part secrétaire général ya IDPS, oyo akendeki na ba membre ya IDPS na Congo Central pe na Grand Bandundu. Ba image ezali. Est-ce que débat ezali na makambo wana? Mais Batouana ndenge balingaka kobundisa parti bakokende pa ba combattant bozo mona teke parti eza kolala oh sikoyo bino bolingi toboya ba instruction ya mokonzi ya mboka soki tosaleli yango te kaka batu moko wana bako changer lisusu ono baso respecter mokonzi ya mboka te IDPS viva totelemisaki makambo wana mais malgré balobaka biloko wana batunaka teke dépense ya musala wana ebando kute mbongo boni batunaka te est-ce que yo kozala na mwana na yo obalisi ete mais ozotuna eke yo botaka te est-ce que oza mayele mais bato baza koloba biloko wana tuna bango kake combien bopesaki comme contribution et pas secrétaire général pour qu'il y ait des campagnes de régionalisation en partie. Bapesa keloko te mais musala na bango ezani na réseaux sociaux abandaka ndenge nini ngaza Tshisekedi ngai naza Tshisekedi te tala Judas fait abandoli na mesa moko na Jésus Judas fait abandoli na mesa moko na Jésus nazalaki na vision ya Jésus te eza boye te mutu aya ko impressionner bino te ke biso to banda tozalaki na basongolo pakala te bino batu bakomi ici de presse na pouvoir est-ce que vous allez na ba 13 parlementaire vous signez lettre à 52 pages mais si vous basez bisa biso eloko ni bomi betela maboko makasi baoto bando kende na bango bayebi ba journaliste po bazali awa bazalaki na mutuka na bango moko bato a Ligue des Jeunes, président Ligue des Jeunes Nengazana, azalaki na mutuka na emoko. Ligue des Femmes, Maman Nathalie, bozalaki na mutuka na bino moko te. Bazalaki na mutuka na bango moko. Ba secrétaire nationaux ba vandiao, bazalaki na mutuka na bango moko. Ngai moko naza kolobake location ya mutuka moko par jour, ça me coûtait au moins $300 par jour. Fois 5 jours, c'était $1,500. Fois 8 véhicules autobando kenenango, ça me coûtait au moins $12,000. Totangi carburant te, totangi restauration te, totangi hébergement te.
totangi équipage te. Mais mbongo nyonso wana batu ya kesi ya parti bazali awa bango wana. Mama Irene Telema botikala ko finance IDPS viva wana na lobby ba dip oye bane kokende mena tangi ba biste po ba di progrès pe ba bando chauffenga tozo kende kaka na bango na tangi ba biste bando mema bango te. IDPS viva omona mutu auti omela bombe na ye atie yo kanano kombata na muka kabunda zobo maparti na kabuya. Mais papa yo unité ya parti kaka kolongwa kabunda na kabuya ndeko sepelisa yo mongo oyo tozokende kopesa wana esiko yebi place eutaka puisque il faut makambo wana tolobela ngo bandeko na ngai biso na gouvernement na tozana 10 ministres tolobela pe makambo ba 10% wana soni ezate na lobi salaire ya ministre ezalaka combien salaire puisque ba VPM salaire na bango yebani ministre d'état salaire yebani ministre simple salaire yebani vice-ministre salaire yebani. IDPS viva bobete la tata mokonzi maboko makasi bobo mona ke tozana motema monene ya bolingo zwa kaka ba ministre nyonso wana toza komatisa salaire na bango nyonso batushaka mbongo par mois $10,000 $10,000 mais batushaka wana te 10% à $10,000 c'est $1,000. Ce qui t'ont dit bango 10 tu multiplies par 1000 et on paye ça $10,000. Et ça bon côté. Mais rien que location y a mis tout cas. Il y a déjà 12 000. Mais c'est vérifiable bilo on a sur le banc. Kabound a soyi bambong mes frères. Kabound on a premier vice-président de l'Assemblée nationale. Dès Aza président, il y a parti au pouvoir. Rien que pour ça, on peut réfléchir. On commence à raison. Binonde batubozong ici, bami bio nyonso batia kimboka, pour babanda ko vimba mapeka. C'est ça que kabino na ba discours moko. Oh, parti eza kokufa. Biso tobomi parti ndenge bolobi. Voilà que ça va oyo base ya kotelema. Je lance le défi à tous ces mondes-là. Baligné, ba secrétaire général na bango, basala onga pe na salaki, nandi mabango. On se moque de qui? Nous sommes les seuls partis au monde. Azana pouvoir de l'État na maboko. Aza kolobani, makamba pouvoir en État lingate. Nous allons discuter sur les statuts et les règlements intérieurs. En 2023, bakotuna tata mokonzi ya statut na binona règlement intérieur. On est où? IDPS viva. IDPS viva. Na lobite ke biso toza basan. Mais nous faisons des sacrifices énormes. Boza kolanda? Naza koyebisa bino ke bomoni babilo ba redynamisation wana. Et bando kutenga pas moins de $50,000 kaka biloko bando mona wana mbongo ngwe bando utawapi ezaka ka vandi mutu CG na ozo kosalo vraiment zoyanga contribution okende puisque na yebi ke soki na ke na caisse ya parti ikotika la vie de l'autre exact ikotika la vie de mes chers frères bomoni bokomi ko poussenga na bisatina ba secret ya pauvreté na biso devant ma caméra. Nyonso wana kaka motema mabe na en ono parti eza kolala. O balobi parti ezo tambola bien te. Mes frères et sœurs, ceux qui totelemisaki makambo ba redynamisation eza par rapport ya contexte. Bokono wana nde ba ibenga ki balobi kotambola lisusu te. Imaginez-vous ngai baza kopekisa naza kotambola. Boyebi rapport bakosale la tata mokonzi akolo ya ekolo na parti na biso. Mais tozo kende wapi? Secrétaire général, ko se rabaisser pour répondre marche à la terre. Mais je suis un homme politique.
quand quelqu'un cherche à toucher à ma personne, naza ko répondre ye. Tolokani. Nazalaki un peu surpris Yakolanda une vidéo amateur. Basalaki yango epande konangai Claude Marshall. Nalobi boye botele sanano. Ndeko na biso wana asali soni pona biso bakasayen. Biso bakasayen kozwaka pasi na biso en charge. Ndeko wana se viva. Nalobi boye le malheur toyokana. Le malheur Fona Yoka, lui m'a traité de tous les noms, mais n'a benga ndeko nangai. Ndeko nangai mashallah, ayeba bien que biso bakasayen ozwaka basi na biso en charge. Mais oyo ye asali, aucun kasayen responsable ne peut être d'accord avec lui. Nalobi Boy. C'est un monsieur que je connais très bien. Comment expliquer mutu normal ayoki sibiso soni ya kokima mwasi na bana na Afrique du Sud akende kobomba na place obino boyebi wana. Nalobi boye na présenter bino ba excuse puisque ngai soki otire sur ngai na kobikisa yo te. Et puis il savait très bien que nake koluka makambo kotoyo. Comment expliquer que yo tata mobimba d'abord communauté na biso oyokisi yango soni okimi mwasi na bana oke kobomba na place obomba na wana mais oza kotia monoko. Et puis Yami Balé, mon frère Claude Marshall doit retenir une chose. J'ai négocié avec les proches de Joseph Kabila pendant une année na Kakia Kosak. Je n'ai jamais vu Claude Marshall. Ndekonanga ayebelaka makambu na réseaux sociaux comme tout le monde, soit na ba journaux. Qu'il arrête avec l'orgueil. Moi j'ai pris le Seigneur pour azonge la moisi naye à récupérer la balle. Il faut non, écoutez. De l'éthique et de morale. Pour des raisons de l'éthique et morale. Ndeko Machala, Claude, quel est votre apport auprès de notre sœur Tchalamwana? Quel est son apport? Boyebi, ba musicien bakufaka, mais ba œuvre na bango etika. L'homme de Makiadi paix à son âme, puisque asa ebisakibiso makambo nyonso oyo. C'est une petite parenthèse. On a fongolaki pe na kangiango avec regret. Il faut bien comprendre, surtout vous les Kassanya, vous devez prier pour votre frère. Il me fait vivre. Nalobi boye, ata bozo senga bis wana eko changer nos côtés, bobonde la bonne ndeko na biso Claude Machala. Il a fait la honte de toute une communauté.
Toyokani malam. Toyokani. Concernant makambo alobaki ke biso toza ko rendre tata mokonzi ya ekolo musala malamu te. Mes chers frères, Claude Machala doit retenir une chose. Binonde Bobengi Kongouane. Moi j'ai le souci de mon frère qui a abandonné sa famille. La lobby bonbon de la makasi pona ndeko na ngai. Ngakolo ndeko naza kosenga bino bonbon de la. Vieux Machala est en difficulté. Bonbon de la pona yo. Tokani. Mais esika oyo etushaki nga oyo esekisaki nga yango. Alobi ke toza ko rendre mauvais service na chef de l'État. Mais bango babandaki ko rendre un bon service à Joseph Kabila. Qu'est-ce qui s'est passé que biso au pouvoir wana pour changer majorité bango ba s'attribuer ki wana et comme ngambo na biso bango bato mayele. Est-ce que mutu penza oyo mutu eza ko sala ko réfléchir ndenge wana? J'ai l'impression que Dieu Machala utaki quelque part. Toyokani. Hein? Bon mettre la maboko makasi. Natiaka na ye, yango na moni ke non. Dieu Machala zawana. Basala nzambe o bazana kati awa, bakota ba jeune prière azongela ngote. Bon mettre la maboko makasi. Bomoni bato il est viva. Makambo bayaka kosala bamususu bakanisake yambaloyo CG na bango esili mais nakobenga bango bano yanga tokende kaka makambo oyo etalaki biso na kati ya ndaku na oyo ya vie nanga oyo aza bloqué quelque part. Bon, voilà ma combo bino nde bazopesa. Nalobi sikoyo tozokota na makambo oyo ezali kotungisa bino. Makambo wana eza yani nalingaki koloba makambo te. Mais je me suis rendu compte que ceux qui n'ont pas bien voté, Batunyoso Oyo, Basala Mabe Namboka Oyo, Bakokanisa ke peuple congolais asi abosani yango. Et loko ya liboso nayoka kimawa. Jamais un homme politique sérieux a koki kokende ko organiser marche na wenze. Un homme politique sérieux ou assure na population au baza simanaye akoki kopona tala na lobi makambo elekaki semeno elekaki kuna oyo honorable Martin Fayulu asalaki nazalaki un peu surpris ya komona bato bazotela ngo makelele. Na minute oyo kende kaka na kianza wana embouteillage ezana soko gena rond-point super embouteillage ezana soki oye na nzela ti okoma na fikini wana embouteillage ezana nde marche yango wana marche ya solo biso tobanda koya kozetienne Kisekeje pa na ye tokene marche eza boye te. Tango na lobaka ke honorable Martin Fayulu assimilaki bien ba stratégie oyo etali opposition ba mususu bakanisaka ke na finga ka ete biso nde batu toyebaki ndenge ayaki na bato bon namonaka bato baza sima na ye baza kotia makelele. Tango nga nazoloba ke nayebi ye bien nayebi ye bien. Naza na ba photo oyo toza nango biso ya kala naza na yango
soki bolingi mpe na publie yango ero biso toza kosolola makambo wana UDPS viva ntango toza kosolola makambo wana bato nyonso bomoni lelo bazotia makelele wana bazalaki te. C'est quelqu'un que je connais très bien Nandenge Azalaka. Et puis un homme politique sérieux à cause de la coalition à une plateforme c'est pour lobby à Kobotole Yango. Bomoni elo wasala ki ba olenga nkoi. Kobotole ki bango dynamique de l'opposition. Elo wasali ba président Oya ensemble na président Jean-Pierre Bem. Ça botoli bango la muka. Maintenant je me pose des questions. Batoyo akokaki kosala butoba na te ezalaki biso na kati ya rassemblement. Tokani? Puisque tango président Tshisekedi akufaki amekaki. Président na biso Jean-Marc Kabunda atelemela ye. Na papa kitenge Yesu. Na moko nazaki na pointe na solo babo. Si a perda nyonso mibale. Alukaki présidence ya nini ya rassemblement na direction ya conseil de sage ya rassemblement azwa yango te biso tolobaki po politique nino oyo oza nango pozwa biloko azwaka yango te UDPS viva. Bon lelo tango bango balobi ke basali plateforme na bango. Maintenant la question que je me pose bango balobaka ke basilisaki yango sikoyo botala balobi eza plateforme ya Lamuka na ensemble na CLC toyokana nano sikoyo ensemble ezalaki na kati ya Lamuka eza boye te sikoyo ndeni ne se détaché mbala moko po babandolo bake batikala osala remise de reprise te soki okeye kote ya Moïse Katumbi balobi no Moïse Katumbi nde ako engagé ensemble côté député national Fayulu Alobino yende kolo ensemble. Bazo na biso wapi. Pour ne pas perdre beaucoup de temps sur cette coalition à contre nature hein. Eza retour ya bana et pas maman na bango. Bazongi et pas Joseph Kabila. Parce que avant batunyo soana ngana zolo ba makambo oyo natangi na journaux te batu bakendeki ko zwa bango batu bazaki Fayulu pour akota côté na biso na yebisaka bino ke Albert Moleka nde mutu ayaka na Fayulu na malette na ye oui ya mibale toyokana nani pour ce qui est du G7 oyo komaki ensemble batu bakendeki ko epi tango to négociaki makamwana eza bana nyonso bazotia makelele na bao bazotinda na bamedia bakende koloba ba vérifier na archive na bango nazalaki na mandat signé par Etienne Tshisekedi ngana ndeko Peter Kazaki tokutana na papa Charles Mwando Simba pe asona na vie na biso nani oyo auti kokufa Pierre Lumbi tokutana na bango mibale bayebisa biso boye eza teke tokoma pe na bao nyonso bazoleka na bamedia wana po bazalaki te avantage oyo naza nango likolo bato nyonso wana puisque moi j'ai discuté avec les responsables baye kobenga bango non nous étions avec Augustin nous avons parlé de ça et de ça mais yo bayebisi yo ngana soloyaki na bachef ezaneti papa oyo touti oloba makambo na ye. Moi j'ai eu la chance ya kovanda na président de la République actuelle na sénateur Kabila tovandi botozo discuter makambo oyo ayebaki te avec les collaborateurs responsables oyo ya Joseph Kabila mais nazozongela makambo nazoloba awa mpona coalition balobi oyo mais c'est une coalition contre nature soki nalobeli yango eza mpona nini eza teke tozobanga yango puisque moment oyo bino bozalaki na balabala boza korevendike bango bazalaki na babiro climatisé bavandi eza boye te est-ce bango bakoki koapprendre bino makambo ya balabala tosololi na papa Charles Mwando Simba pe a son âme na
vie nanga Pierre Lumbi personnel. Bon mona ki tango batumi balwana bakufaki na signa communiqué na mémoire na bango. Na signa ba communiqué tango batwana bako puisque j'ai une histoire avec ces deux là. Mais lelo bavandi basali évaluation ya séparation na bangona Joseph Kabila. Bamoni que non divorce oyo eza bien te. Il faut kaka tozonge pa maman na biso. Si bazonge pa Kabila. Eze lokwa sikate tokani. Babande kosala ngo déjà kala toyebaki. Mais tobando pousser bango petit à petit pour ba de manampoisa. Eza bote. Comment la politique ya makasi ya Fachi Beton. Bobete la Fachi Beton maboko makasi. Na makambo oyo etali balobi ke bako bengana IDPS na pouvoir puisque IDPS elingi instaurer nouvelle dictature na mboka. Nana koyeb Sabino Boy. On ne joue jamais avec les faits. Biso avantage na eloko nezani. Nous avons pris l'opinion tant nationale qu'internationale à témoin. Les institutions légalement établies bazako menacer ango pour ba renverser ango. Balobaki que le 6 juin bazako le 6 novembre. Le 6 novembre na bango puisque biso ndeko fabrikaki bango na makambo etali balabala. Bakosa la marche na bango le 6 novembre. Après marche wana, tous les responsables de l'Union sacrée, nous allons nous réunir pour répondre d'une manière au bango bako regretter. On ne peut pas nous importuner de cette manière. Naza Kolobaboye, ceux qui basali manifestation na bango le 6 novembre. 48 heures après, 24 heures après, biso na compte ya Union sacrée. Toko se concerter biso nyonso. Et puis toko répondre bango na ndenge bango moko bakomona que non, topona ki nzela mabe. On ne peut pas importuner toute une nation de cette manière. Tokani, biso ne tango tala. Bati nyonso oyo tango baye. Biso meto yambi bango na motema ya mawa. Mais te tala nalobi boye nalobi bola nanga malamu tala batuana. Mais pourquoi ils avaient choisi cette voie? Tokani. Et puis eloko mususu nazalaki un peu surpris. Bango bayaki ko négocier poste ya première vice-présidence ya Seni. Balobi likambo akajima ezate. Si balobaki yango tango naza koloba bango nalobi teke bayaki na IDPS te. Bakendeki ko négocier na commission paritaire. Balobi bopesa biso poste oyo. Mais nayoki baza ko wangana bazo wangana eloko nini. Et puis na koyebisa bango boy. Bayebisaka batu na bango vérité. Ngai nakosaka te. Puisque j'ai des ambitions dans ce pays, na boy un jour ba brandir ngai eloko ke osalaki bo tokani. Bino ozala prêt pour te répondre bango to corriger biloko nyonso wana. Banda lelo nalobi banda lelo bozala kaka na position d'alerte. Soki kaka babeti pas biso pe to fini na bouton comme ça to banda ko se respecter. Problème eza na niveau nini? Boyo kanga malamu bazande ko banga élection. Boyokani baza ko banga élection pona nini? Bazalaki préparé te. Bango bakanisaki ke eza blague. Et pour votre information, basi bayanoli bango même au niveau international, que ce soit les États-Unis, que ce soit l'Union européenne, basi basepeli na bureau ya sika ya Seni pour ne teke na pronomie.
bango eka musabino te tokani boki na lobi nini bana bazongi epa mama na bango sikoyo botala kaka foto na bango wana bavandi baza kosebude bango moko botala ka foto wana bango basali communication bango basali marketing o bayebi marketing de communication baimage wana eza koreflete oyo eza na mitema na bango epuis botala mpe eloko mosusu biso idps oyo ntango tolingi kodiskute na bato bakotindela biso bato sans qualité botala ka décor wana méfiance eza ya makasi mais ce qui m'intéresse c'est quoi puisque bana bazongi epa mama na bango abando yamba bango na butu sikoyo ekomi na moi problème ezali te tokani malamu tokani mpona kosukisa naza koyebisa bino boye na bao babandaki koyebisa bino ke o social ya population peuple baza na biloko ya kolia te nauti kozwa information epa bato oyo baza kokamba mboka na bafete awa bobongisa mabumu na bafete awa nalobi na bafete awa bomibongisa puiske bokolia bokozanga place ya kotia biloko mosusu tokani mpona mokolo ya lelo tosiki wana Nzambe azala na bino merci bandeko oyo babande kosala erreur moko grave donc lelo monde mobimba va comprendre déjà que biso idps tozobanga te tozoyebisa bato oyo balingi balakisa ke baza makasi donc mokolo ya le 6 bango bakozala na sud biso tokozala na nord tokutana kala donc tokotika nzela te donc le 6 biso idps tokosala marche ya kosoutenir bainstitution eza bango tokombata tokotambola le 6 po tosoutenir bainstitution eza bango te voilà monde mobimba makambo faci asali bato bazoyoka pasi puisque baza na discours moko te oyo ya kopesa na 2023 yango bazolela donc monde entier po comprendre ke biso idps soki totelemi monde eninganaka donc lelo Joseph Kabila diyo nyonso ya Martin Fayulu Madidi diyo ya bato nyonso na ba CLC basangani contre Félix Sekechilongo donc biso toyebisi bango boye le 6 soki bango babandi na tongo biso kaka na so baye biso na bango tokosala nzoto na nzoto bakoyoka nini donc les 6 biso tout tozana balabala nzela kotikela moninga ezali te tozotambola po toprotéger pouvoir na biso soki baza mibali babima bakoyoka nini ministre eza kaka yango wana baministre balobi makambo katumbi alobi c'est langage que lui bango bakolungwa te na bakomportement oyo ye puisque azalaki babandaki kofinga Kabila bakongole bocomprendre ke bato wana bazali kofinga Kabila et puis bafingi Faci Patin abalani na Kabila abalani boy lelo Félix Sekechilongo accueilli alakisi de quoi il est capable à maîtriser Kabila bango babandaki kobima na mariage ya moto banda kobomba ebimi na poissa oh il a langage à Bible et que les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui vous ne les verrez jamais voilà makambo Faci le biso idps toyebi bitu moi tokota nanu pouvoir nanu tobandi yango te pouvoir na biso kobanda na 2023 oyo tosali ezali transition eza bongo te président bozo regretter d'abord boloba boyi c'est la toute première fois pour comprendre bato bazosala guerre mpona bato 8 membres ya CENI boni soki chef de l'État bazali bavote ye na mboka mobimba bakoboyi koconteste soki bazoconteste biro ya bato ya si confessé richesse bazo contester ce qui fatigue donc bobanga te contestation wana bazo mona déjà ezali ba pratique
eza bapratique oyo bazalaki na posa bayebaki te ke tokoconvaincre bango epuis bayebaki te ke tokodélivre tokochange mboka na biso. Donc makambo oyo peuple congolais kopesa confiance na chef de l'état Fatia akei na Israël omoni basuccès diplomatique omoni akei kobwaka gerbe de fleur na lilita ya Jésus Christ. Bon Jésus ayebisi lokolo oyo oye kokonsole ngai lokolo oyo esika nga donc azozonga na nguya ya liboma bakoyoka nini so donc mosala ezoya donc bozala calme boyoki déjà nalobaki décembre boyoki déjà d'ici décembre masango fufu oh soso ekozala 1500 francs ya nani fufu masango nyonso donc voilà Fatia asali mosala bakongole tokose confiance tozobanda biso bakointimide biso te lesisi biso na bango nzoto na nini na nzoto lesisi biso na bango nzoto na nini nzoto na nzoto. Merci. Bango Martin Fayulu yake muyimi munene le 6 tokoluka bango en face oyo aza makasi abima na balabala nde akokutana na oyo babengi combattant élite bato tolakisaki bayeba kobamba molangi bayeba kobamba libango me mokolo ya le 6 tokobetisa bango shasha Fatima Apanga betu Salme qui vivra Oyo nini Rwandais, Tanzanie, Baburundi, Baougandais, dans les minutes de la Congo, Obima, où il y a des zones de la Congo, Tobo Ibino, il y a un système à l'opéra, ça va être ensemble. Ah, on va s'aviser ma colo. Est-ce que Koki Bango? C'est Koki Bangote. Il y a un autre qui comment? Vous m'avez dit la Goubega. Tout fait que c'est Nico, kasi nyato koyoka difficulté. Niezanga sende, kasi soko nyati, oko tombo la gani kolo. Tout la dikulutala, ya IDPS, tout la dikulutala yo, Fayulu, tout la dikulutala, ya IDPS, yo Kabila, yo zonga la zamba. Boye de opposition te, yo yebika ba makafu, ozo indication ba makafu la zamba. To boye la mboka ko. Et puis eloko mususu to koyebisa batu wana. Batikala nanu koyeba IDPS te. Mais totie bango en garde. Ndenge tozui mot d'ordre ya secrétaire général Augustin Kabouye. Ngai mutu nazoloba awa président Boule naza président parlement debout. Tokoti na mobilisation poto la kisa bango que qu'est-ce que l'IDPS. Nanu batikala ko comprendre politique ya IDPS te. Tokola kisa bango que marche ezali eloko nini. Parce que bayebi kombo marche te. Bango babomi mboka oyo. Durant 50 ans, oh, baby Simboka, balingi ko banda ko apprendre vision politique. Bazana lesion mon côté. Kabila lelo, oyo akimi mboka akeko fana na kingakati. Akimi alobaka lisuni kamute. Mais c'est Moïse Katumbi, oyo azalaki libanda ya mboka oyo. Fati abundi, asali mionso azongisi bango na mbemba bakoti yao. Lelo kazolongola motema mabete, bazozonga kaka epai Kabila. Po bazongela pamana bango Kabila. Mais biso IDPS combattant nyonso tozali fidèle na peuple congolais, fidèle ya Fati Beton. Makambo nyonso bazobongisa ekozala néant parce que IDPS maintenant à partir ya poko ya lelo combattant nyonso ya IDPS aza ya kotelema. Toza ya kotelema parce que nous avons reçu mot d'ordre. Il y a secrétaire général, secrétaire ya parti Augustin Kabouye. J'ai ezali lisusu te. Toko divulguer message tozozela bango bamona qu'est-ce que la démocratie, qu'est-ce que marche oyo bango bazolobela. Ba leçon ni bakopesa mutu lokola oyo bazobenga monsieur Fayulu ayaki awa et pas na biso na IDPS. Il a pris la politique ici chez nous à l'IDPS et nano komi a qualité abandi lisusu koluka aloba akolobelo comme côté azamwana ya école oyo biso bakolo école toko revendiquer buzoba na bango tina kingakati et puis bazo risquer que kingakati wana est comme ferme parce que ba combattant toko sala marche te kuna tokende ko siège kuna makamna bango ekosili oyo na kolo bezali yango wana. Oui tokolo baboye que ba parti politique nyonso na monde bazana histoire na bango politique. IDPS parti politique a une histoire naïe. IDPS c'est 37 ans dans l'opposition. Après 37 ans d'opposition, IDPS a gagné l'élection, a gagné l'élection. Lelo IDPS est dans le pouvoir. Nandenge wana. Lelo est dans le pouvoir dans l'élection. Donc il y a une élection. Lelo est dans le 2023 l'élection ekozala.
touti komona cour constitutionnelle ayambi président ya seni aprêté serment na ye esili tokende na maponami mais soki batu oyo baparti na bango baza na histoire politique te na ndenge na bango basangani mpo baya kobotola pouvoir na ndenge ya makasi na ndenge ya bamarche na ndenge osala nyonso non mpo na UDPS eza non événement les 6 wana bazoloba tokosala choc frontal na bango mpo bayeba ke UDPS eza ma grande machine politique tokosala choc frontal na bango tokoyebisa bango ke il faut bazonga na nsima bakanisa nano epai bauta bakanisa nano makambo basala peuple congolais mais pona kotumbula wana bazosala ke bakende kosala front tokosala choc frontal na bango peuple kosala choc frontal na bango bakomona puissance ya UDPS nani bayoka yango te bameka mosapi na moto te bameka mosapi na mozindo te bakomona bana oyo ya Tshisekedi bakomona UDPS na nzela d'ailleurs nayebi te bakolekela wapi e nakosenga na bandeko na ngai ya bandundu ke balanda bato mpona kolanda te balandaka bango te balanda bango te mpona nini avant kolanda mutu zonga na mboka kuna na province tala nini basala mpona yo na province na yo yo mutu aba Congo ndeko na biso zonga na ba Congo na Tchela na Mbanza Ngungu na Matadi na Boma partout na Mwanda tuna bango basala nini panda bazaki na pouvoir lelo oyo baya kosala ke tosala boye po tolongola bato na pouvoir tosala marche po torevendica tel non cette fois-ci peuple na biso biso nyonso na kati ya peuple biso nyonso ba peuple tokosala choc frontal na bango pe tokotala nani na kovimba tokotala nani na kovimba me nayebi ke bakoleka te na Congo biso 2023 kaka bazobanga nde baélection ndeko na ngai eloko mosusu te bamoni ke bapoli déjà me naloba boye ke na ndeko na biso Kadima Denis Kadima na ndenge aza wana aza expert na monde entier bayebi ye na expert na ye na ndenge asalisa bapays mosusu na monde entier asalisa mpe Congo totala province na ye te mais totala mutu na ye mayele na ye apesa biso baélection ya kitoko na 2023 biso nyonso toloba boye ke le meilleur gagne que le meilleur gagne papa Kadima kota na nsima te mutu abangisi yo te na province ou na nyonso kotala te yo oza papa l'UDPS to gagna élection na 2018 tozalaka na FCCT tozalaka na ensemble te tozalaka na ba parti politique wana nyonso tout tozalaka na bango te nouvelle ela bazalaka te siko kobenga bango ba gros poisson par rapport à nini papa nayebisi yo ke no ba étranger basangani basali groupe na bango ya ba étranger bakei basangani mais na ina biso boye bazongi na ndako na bango koto bazalaki mais l'UDPS n'est pas n'importe quel parti politique secrétaire général na biso Augustin Kabuya mwana bute auti koloba match esili après match na bango ya le 6 novembre 48 heures après UDPS tokopesa mot d'ordre po tolakisa siko banani baza bakonzi ya balabala bino mo boti komona nde se gentil koloba bozala calme bana poto diaspora eloko kobanga eza te biso nde toza bakonzi ya balabala toza na batactique ya balabala mutu akosa bino te donc makambo to eza calme mpona makambo etali kolia secrétaire général Augustin Kabuya oti koloba ntango tozokomaka na mois décembre tokolia mpe tokosumba désordre et puis mpona mutu babengi na kombo Claude Machala bango se ba marché le 6 obongo siko démocratie wana oyo ayo elingi ko empêcher biso to marché lokwa bango ba marché te biso to biteke to marché le 6 to bi après marche na bango le 6 siko to kolaksa na face ya communauté nationale pe internationale banani balingi fachi beton ou soit population da derrière nani bon la démonstration de force plus de 4 millions de personnes bobima na Kinshasa na bakisimbi bobima pour comprendre que non mboko papa tika na yo population nyonso na sima fachi boza calme après les 6 moments na vraie marche na yebisi boye gratuité tozana yango omoni to monité na yebisi boye information na opesa 2 jours passé bakenda ko kanga ba religieux na ntele na ba ban syndical ba opesa bango mbongo po ba boycotter loko etali rentrée scolaire momoni ke simité. Donc il faut tous à la calme. Et puis na émission na mois de décembre to somba carton $10.
ministre économie déjà oti da ko confirmer yango donc makambo kuna sili toza ya Denis Kadima organiser biso ba élection kuna makambo se sili oboyi ba élection sa mokili na eux l'IDPS est prête pour aller aux élections so boyi ba élection sa mokili no makambo na biso te nga président satellite na lobi yango to ke na ba élection obo skoto ta la force na bino et romona na te parce que muto peuple azaka simala est-ce que moya banga ba élection kozala et kozala te biso peuple asimala biso yango to ke na ba élection so bien parce que tozo lingato kende en avant to lingi makamba dialogue te l'IDPS biso za ba légaliste to yepona respecter constitution na kati ya constitution ba pesi mo konzamboka 5 ans siko muto bino obenga na kombo ya Martin Fayulu ngana bi komoneza Keita baza na posa babakisa fachi 3 ans ya pamba siko mo konza biso boyi alobi te ba confession religieuse roi za 8 ya bo pona muto akozala mo konzi ya seni ya centrale électorale ba poni Denis Kadima mabeza wapi yango moi to sepeli po nini mapono miko salama et puis expertise na ezali démontrer na niveau national pe international eza robomba te yango na ebisi ba diaspora nyonso peuple congolais to za calme après les 6 CGC déjà tu koloba to tambola kala mais to tambola papa na déjà pamba IDP sa bosani ba tactique à terrain te donc to za calme nga président satellite dans lobby après les 6 Kinshasa aux ala inondé na bato no bomona te bata ba 4 mètres ba kisimbi bo tout na so ba uti wapi. Abonnez-vous sur notre chaîne, cliquez sur la cloche de notification pour ne rien rater de nos publications.